Exemple TV kitoko. Mpasi ngai nayokaka na banda oyoka soki lelo océan azalaka te, mais biso vie na biso ebeba, mais tozala na prison. Exemple TV kitoko. Donc nazalaki na mauvais souvenir moko na vie na nga, euti olongwa déjà, euti olongwa na efase yango na oloba ngo su te. Ezalaki likambo bakotela nga. Exemple TV kitoko. Très très makasi, naka vraiment choqué. Bato bafinga nga ti lelo, bato bafinga nga ndoki ti lelo, bato bafinga nga ndoki ti lelo, bato bafinga nga ndoki ti lelo. Exemple TV kitoko. Nango te nde tosalaki médiane wana, tokoti na kati, tokoti na kati ya Ursule, Bellevue na Jini, nde tobomi moto wana poke esila nango. Wani bato toza ba leader d'opinion, ba Ursule, Bellevue, soki bazozala déjà na problème, ça ne va pas, esimba te. Exemple TV kitoko. Dommage kaka bamisusu baye na ndenge ya mabe, ekomi kobebisa image. Toza su na respect te, ekomi difficile mpo ya na famille moko peut-être baprésente yo, babi baprésente yo na famille, na babelle famille, ke asaka nini, asaka théâtre, tu vois. Moi famille, belle famille eko négliger, mais or eza mosala. Exemple TV kitoko. Épisode à l'époque bapesaka 750 $ na épisode. Na moto moko? Na épisode, na motu moko, oui, épisode. Bon? Oui. C'est bon, ta 500, oui, tout faut tolia, tona osala mosala, tona osala mpe mosala bien, ero mpe bato mpe baosomba mpe bien. Donc voilà, après toyei kokota biso na banzonzi. Bon, toyei kozwa mpe ka rythme kaka ya nzonzi, kaka tozwi na biso ka rythme. Exemple TV kitoko. Non, barezi nga bakangelanga motema te, nga batika kokangelanga motema te. Fonde ti to aza wana, fonde adi nayaka na groupe afonde, nasala même pas une année, bamemi nga, bakangelanga motema te, nazwa barrage te na nzela na ngai ya théâtre. Exemple TV kitoko. Makasi obima théâtre oyo barezi biso tomarka kaka mwa mokie wana, eyaka na ndenge aojoue maloba kaka azala respect, sala eloko bayebi osala, kokende ngo na extravagance te, ils n'ont pas besoin de ça. Salaka eloko bayebi osala, pesaka ko bayebi opesa, mpo bapesaka oyo oza nango, koluka odéborde to banda osala bisala. Soki omosa mpe bisalasala, bato banga balingo wana baboyi na bango su yo. Exemple TV kitoko. Neti lelo toti kobimisa mama makila grâce à fa, tohospitalizaki ye, tobimisi mpe ye lelo grâce à mama membre kaka mpe ya fa, mama Elena Manzila, na ONG na ye Christ Vie. Donc atindaki mbongo, bazwi mama makila ndako, place nauti koaccompagne bango ntina ndako kuna, mama makila azwi ndako. Beauté, j'espère que vous allez bien, c'est bel et bien Vanessa Herwig. Je suis coiffeuse professionnelle, je confectionne des perruques, je vends des laces frontales, des closures, des extensions 100% humain, 100% cabello. Je suis installée en Belgique, dans la province de Liège, précisément dans la ville d'Espa. Si vous voulez avoir une belle tête, si vous voulez avoir un beau maquillage pour vos événements, n'hésitez pas de prendre rendez-vous ou de me contacter sur plus 32 465 32 36 38. Vous ne serez pas déçus. Si vous voulez avoir des conseils ou comment installer vos perruques, celles à la maison, n'hésitez pas de vous abonner sur Vanessa Herwig. Vous ne serez pas déçus. Bisous, bye bye. Naumela na se yango, natuta tolo te yango, nasala fiere te o na loboko na ye ya nguya, yango nyonso ekoki ae ae. Na nguya na ngai te o, na bolingo na yo Nzambe, yango nyonso ekoki, yango nyonso ekoki o. Oza kosalela nga eh. Aleluya esengo na nga ekomi loyembo naye kokumisa yo mama Nkolo Yesu Nkolo ya bomoi na nga nakumisi yo mama bolingo na ngai ya motema nkolo ya bo olokota nga mosika eh, eh. mama nzambe ya bofele mobali ya baveve yaya bolingo na yo na motema na ngai eh. ekosila jamais donc que je vivrai nakobanda koyembela yo kokumisa yo bomoi na nga mobimba e na mokili oyo yesu na ngai namoni moto te moto te oyo akokaki kokufela ngai eh, eh. bonga nazwa bongo ata papa na ngai akokaki kosala ngo te mama na ngai kuta koboya na ye oui c'est vrai yesu okufela ngai opesa nga bomoye nayebeli yo kobama na yo yo nzambe ya bomoi na nga maya miso na ngai esengo kobama na yo mosantu na lola nzambe ya bomoi na nga bomoi na nga Exemple TV Kitoko. Rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye faut bosabone bosabone na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi bosabone ebele hein, na chaîne YouTube. Exemple TV Kitoko. Rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo yaya s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo Ah, baresi baza. Exemple TV Kitoko. Rien à dire. Voilà, tout le plaisir est pour moi. Barési Baza, monsieur le journaliste. Bonsoir, bonjour mesdames et messieurs, fidèles amis internautes. C'est toujours avec grande joie de vous présenter cette émission. Vous êtes tellement nombreux, plus de 20 000 abonnés sur Exemple Télévision. Alors, continuez toujours de vous abonner ici, car c'est ici l'adresse qui vous apporte toujours les informations, les actualités bien traitées et puis bien diffusées. Merci à Deya la pose de vue, merci à Yannick Chamba qui est le sponsor officiel de cette émission, et puis Malik Arafat, Léon Abidi Chibito Jogo, un grand merci à Monica Makambo, de disque, je réside à la merveille, Jules Monaputsu, moi mamie, depuis le Canada. Ah non, je réside à la merveille, moi mamie, Gilles Monaputsu, Motema Yaïgette Kamazi depuis Montréal, depuis le Canada. Excusez-moi, et puis un grand merci à Bébé Seigneur, Maman Nakenaya et puis Primaël. J'ai le grand plaisir de vous avoir sur ce beau plateau. Une actrice comédienne talentueuse, bourre du talent. Donc Zidane Zizou, hein, Maman Zidane Nabiso. Topanza mwa nteke tosolola ne mwa ndambo parce que mwa makambo ebanda kolobama kona epe kala ezongaka mpe boye namoni asala mwa éclaircissement namoni le roi aka abenda koni basengi ya Zidane na biso pardon tokota mambo ebele. Et puis aza mpe parmi bamembre influente ya AFAR oyo eza association ya bacomédienne et tout. Donc tokosolola tomonaki ye mpe photo moko mpe circulaki wana ye mama Marie Hélène Bellevie et puis Ursi Peshanga. Donc makambo eza mwa mingi mais tokozwa ye tosolola mwa mokie de yo so ozala d'accord na nga fongola biso pour dire déjà bonjour et bienvenue à mon invité qui est Zidane. Bonjour et bienvenue. Bonjour Barési. Ah mon gentil na bato to balingaka yo hein. Je vous aime tous. Voilà. Merci beaucoup Zidane Zizou nayebi koloba loba mwa trop. Euh, Kilimanjaro, zongisa biso ata mwa mokie awa na exemple télévision parce que c'est pour une première fois tozwa yo. Théâtre yango na nzonzinga yango ezalaki mwa ndenge nini pa Zidane? Et puis Zidane ezalaka vrai kombo na yo to eza kombo ya scène? Non, kombo na ngai eza Eveline. Ok. Mwasi ya yambo. Voilà. Euh, Eveline na basantu. Kombo na ngai Eveline Lobota. Naza euh, mwana Monsieur Paul Lobota na Francine Bento. Ok. Euh, kombo na ngai eza Eveline et puis euh, ko kombo ya Zidane otuni mm -hmm. eza kombo na ngai scène. Ok. Euh, na Kilimanjaro na évoluaki grâce à fondé na ngai Tito Pika Jolas na fondé ya Dimuzuri mm -hmm. à partir ya bafana théâtre ya, ya bango mibale nde bamema nga na na Kilimanjaro naki osala casting na nga okay. À partir ya casting na nga nde nazwaki nde na évoluaki na na Kilimanjaro et puis na Super Kilima côté wapi nakutaka ba grand loup nakutaka ba Rock Bodo mm. nakutaka ba Visa Pamwa ba Sarah Musawu nakutaki ba nakutaki ba ya Josco mm. ya Josco Mbuluku que je salue nakutaki ba bandeko ebele mpe bamosusu bayaki kokuta nga ba Fatou Miracle Mama Luketu ba, ba, papa Kofi bato ebele ebele bayaki tozalaki ensemble toévoluaki bien compréhension amour travail ezalaki wana vraiment yango tobandaki koprime na kati ya Kilimanjaro raison pour laquelle bomoi tobanda kopesa baproduit oyo ebandaki vraiment ezalaki bango captivant oyo bato banda kosepela bamessage moko ya bien tobandaki koéduquer euh, notre masse, la masse laborieuse mm. soki Kilimanjaro ejoue voyez vraiment bafamille bazotana mpo basomba heure wana ba, ba HDV hein, mm, eh, ba bande cassette wana ba bande cassette wana mm. bato bazosomba yango bayebi ke ntango akotala yango eza euh, Kilimanjaro ezali eh, ezalaki pesa bafilme moko bokotala yango en famille mm. donc bokozala déçu te donc voilà Kilimanjaro avantage nango yango wana nauta vraiment na école ya bien mm. nazalaka lelo fier ya kolekana na Kilimanjaro mpe na super Kilimanjaro na kati oyo ezalaki kaka groupe moko to euh, en fait nde tomonaka que groupe ya théâtre ekamami pa président Elombe par exemple to wana ezalaki groupe moko kaka esangisaki non rassemblement de leaders ezalaki Ah, rassemblement de leaders Ok. donc euh, rassemblement de leaders mais mutu na mutu ntango tozozala libanda tozoblague toblague tobanda oloba de tout et de rien mais ntango tozokota tozofranchir déjà porte ya oxygène parce que à l'époque tondo répéter na oxygène mutu nyonso conscience ezongi ke je suis venu travailler donc ekomi heure ya mosala bablague totiki libanda yango mona yo so raison pour laquelle Kilimanjaro ebanda kopesa fruit oyo bwana omona wana donc mutu nyonso azalaki na conscience professionnelle voilà vous mpe hein ben oui combien de temps des années ah ba 20 ans passé eza ebele eza oyambi baleki ebele na mosala ebele vraiment toboti mpe tokobenga baleki te na bana Eh, na bana baye na mosala bakoko mpe na mosala ouais voilà bazoya bazocontinue koya Euh, oyo bazoya na ndenge ya bien tozosepela tozo applaudir oyo babimi vraiment mpe ebele bazo évolue omoni mpe ntango otali ye olobi ah celle-là vraiment bien celui-là vraiment ça va mais euh, dommage kaka bamosusu baye na ndenge ya mabe ekomi kobebisa image euh, toza su na respect te ekomi difficile mpo ya na famille moko peut-être baprésente babi baprésente na famille na babelle famille ke asala nini asala théâtre tu vois mm. euh, moi famille belle famille eko négliger mais or eza mosala Voilà. ya mosala moko eza mosala banoble eza mosala oyo tozalaka na tozalaka na tozalaka na mission mm. donc même nde naza en avant ya kiti na yo barise ya ndako na yo naza na mission okay. donc naza na mission na transmettre naza na mission ya koéduquer naza na mission ya kovéhiculer message oyo bato bakocapter mpe ezala bien mpona mpona bango nazo rassembler Okay. bafamille mosusu ezali ya kopanzana nakoloba likambo kaka boye likambo wana édifie bango esangisi bango donc voilà voilà et surtout maman euh, une femme très douce je suis comme ça c'est ma nature de nature ouais. on rappelle femme douce ouais je suis comme ça olingaka mpe bolingo mwa mingi oui Vas-y. Voilà, comprenez comme ça, elle c'est Zidane, l'actrice comédienne. Mais selon ça, peut-être comparaison, à cette époque, il y a Yoko du CD, bande cassette, mm. Yoko mon sous CD, CD les autres comme dans YouTube. YouTube ouais. Selon ça, ma comparaison, quelle est peut-être l'époque où, où peut-être, bah, ah, époque où Penza yango nde. Non, euh, tu vois, ngai mpo na nga ngai azoma part na biso Voilà. vraiment époque ya, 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 ya VHS wana ya mm. ah, wana ezalaki belle époque vraiment ezalaki Eyaki kafu nde baloba. Oui, sur tous les plans. Mosala na nga na osala to osala na Kilimanjaro, ntango opreste na scène, tu sens que so opesi moto azoyamba ajogo, oyo azokee kuna, ntango je ezokee boye ajogo, oyo azozongisa kuna ajogo, tu vois. Tonton bojoue, eyepesi o plaisir, je ezokende kaka. E mo cameraman azemporte ake na jeu na bino, e mo mo metteur en scène au chef de club coupé bokati oh bosi boye bokende, tu vois. Surtout le plan na, na côté salaire. Bien. Très bien. Wana tozali mpe sous contrat. Toa kutu na ntina oke par-ci par-là te, donc toyaki sous contrat. Wana nasaluwa kaka monsieur Placide Mongwele na monsieur Armand Kaba, merci. Merci beaucoup na ndenge bomema biso, ndenge boorienta, surtout nga. Ngai nautaki na nga de nulle part, nauti na nga na bafana théâtre ya Tito Pika, naye kokota parmi bagrand, bosalaki nga mpe nazala mbala moko grand. Fone Tito Pika na adi mozuri, mais minga nasali casting. Casting ezalaka ye te moto asalisaki, tosala casting na Hôtel de la Funda. Après, ntango nasali casting, nazwi. Donc voilà, tolekani nde nazwi. Talaka, faut kota, il faut sa casting. Toza bato ebele bakatanaki wana. Toza bavirginie Manganga, badidi Abdul, tosala bango casting, tosala casting mokolo moko wana, tosala bango casting mokolo moko. Bon, bango peut-être bakendeki na bango nzela, micro. Donc voilà, ezalaki bien. Donc lelo nazalaka fier ya so batuni nga, nazala fier koloba nauta Kilimanjaro et puis Super Kilima. En tout cas nazalaka fier parce que eza n'importe quel groupe te. Voilà. Et après, voilà, bah, producteur Nino, peut-être, bah, comment peut contacter, vu que casting déjà, bah, accepté yo, et puis, bah, t'as déjà que bonne actrice, bah, appelle, monsieur, bah, il y a bah, production, bah, Ouais, malgré après. Contrat, on a, Oui. il y a contrat esili. Oui, ton contrat ezalaki bon, il faut na koloba na ngango lelo mpo esi eleki nango. Tondo kosa producteur na biso, au moins tokosala bacontacte bino, bokosala film mo boye, botie calendrier, bo antidate calendrier, bozwi calendrier moko mcc toza na 2020, bozwi calendrier moko ya 2016, botie Po ebima lokwa po ebima film lokwa ya film kala. Donc voilà, tosala yango ya ti toyamba tasiala ecréela biso mpe baproblème, mais bon, on a arrangé. Wana ezali na Super Climat, vu que Herman Kaba mpe azalaki papa, balanga mpe motema monene, on a arrangé, il a compris que totrichaki, tobanda kotriche. Mais bon, ere wana ekomaki contrat ekomi oke vraiment vers fin, après bacope ekomi mwa koya, et puis bon, bato tozalaki tellement sollicité ere wana, mais tozalaki sous contrat. Okoki mpe jouer jouer boye te, so omoni kaka emo emo mwa piaka mo elo mwa bien, bobeti kaka, bosali kaka calendrier. Donc calendrier kaka ezalaki makambo ti botourne kaka, faut kaka cameraman azwa calendrier mpo esalaka neti ezalaki déjà ya kala. Donc voilà, bacontrat ezalaki. Après nde ntango toyei koya na totiki Super Kilima, le mal anoki ye biso nyonso tokendeki kendeki. Il fallait, ntango baproducteur batikaki biso, fallait tozalaka lisanga tonga tocontinue, ça allait être mieux. Ouais, ça allait être mieux, mais bon, tomonaki ke bomona moto atutisaki chemin na ye, bami José Mabilama, baye baseni ekolo monanga, ba Alpha Bokole, bamajor Bisadidi, baye babimaki. Bon, tomoni pour cœur joue, cœur joue, cœur joue, cœur joue, bien que mbongo ekitaki nango, mais bon, tozali na choix te, kuna ezali contrat, parce que tobanda bouger te, c'était normal tozwa mbongo wana, ezalaki normal. Par épisode à l'époque bapesaka 750 $ na épisode. Na moto moko? Na épisode, na motu moko, oui, épisode, oui. C'est ta 500, oui. Tout faut tolia, tobanda osala mosala, tobanda osala mpe mosala bien, ero mpe bato mpe baosomba mpe bien. Donc voilà, après toyei kokota biso na banzonzi. Bon, toyei kozwa mpe ka rythme kaka ya nzonzi, kaka tozwi na biso ka rythme. Voilà. Et Non, c'était lelo- pas 750, c'était 500. 500 $. 500 par épisode. Wow. Ouais, par épisode. Olia mpena lara. À cette époque, master no pire ezalaka nani? Bon, na mosala? Na Kilimanjaro. Bon, na Kilimanjaro, ntongo nga nayaki, visa yambanga bien, bato tu bayambanga bien. Ozalaka na fursa bato okota wana te? Te, naza nanga na fuse te, naza nanga na fuse te, parce que déjà côté nautaka na tu na travaillaka ebele, nalekaka nanga na TV te, epa papa Kanza. Eh, anyokola biso na epa Ritie Mvuki na la crèche, mataka escalier, toyaka moi moi, borepetaka borepeta pakaki fort, hein. Donc ngai nyonso nayaka fort na expression, eza mpona papa Kanza wana, ayaki fort na expression. Totala ba Richard Mokoko, banata mal à l'aise. Bangwasa oyo ajoue pa Muyombe gauche, tokota bango esika moko, torepeta comme pas possible, toleka na TV te. C'est par après nde mamu signature oyo azalaka na sans souci, ndaki koluka nde komona pa ya Tito. Le pa ya Tito su mosala ezalaki su makasi, naye kuta su mosala makasi, yango wana epermetaki nakomaki na Kilimanjaro déjà, na markaki na markaki déjà, nakotaki parmi yango wana. Nazalaki na fuse te, so naa na scène, nazalaki mpena, nazalaki nanga mpena na scène normale. Et après, bon, parce que moi fou, c'est ça, parce que nano joué déjà na bateau yo na bando otala na télé, naotala na télé bavisa, naotala basara, naotala bamalkit na TV, esala mwa fuse kaka. Mais na temps de jeu ebanda opesa normal, ebanda opesa normal. Après bato ozali na so bien na visa. Après la miraculeuse ezali kobima, Fatou Miracle, petit ntango mpe abimaka na ndenge na ye, abimaka na makambo na ye. Ntongo abeti kaka na mambweni, na mambweni kaka afiguraki, asali kaka tableau moko, apeli apeli. Lelo ezala so bongo te. Non, ezalaka nango. Tableau moko aonyonga, ayebi te ke peut-être ezala baka na confiance na bango moko te. Ah, c'est ça, ok. Bazanga baperda pédale wana, baperda pédale wana confiance, baperda pédale wana confiance. Oh, il faut pas perdre. Voilà. Miracle, ndenge abuja poto wana, abimaka na tableau moko na mambweni, afigura même, tolobaka figuration quoi. Maintenant ndenge apesaka yango esala bien. Miracle abima epe abima bien, azalaki mwana moko alingaki conseil. Ntango anda otya litoi, aoyoka eza nasala ndeni, eza naomata na scène, naomata na scène. Mais bandeko mosusu banda otya mwa mais moi namata ndeni, nasala besoin basara, tobanda koede kaka na ndenge mpe amataki mpe na scène, ajoue, akoma joue ne bien, parce que Kilimanjaro faut na Kilima faut korépéter, tozosala une semaine ya répétition. Donc so opesi na répétition te, ojoue rôle wana te. Tout na répétition azopesa na apesi na apesi na ele. C'était parti comme ça. Et puis bon, après tellement nayedaki ye mpe trop, yango wana akangamaki na nga mingi. Tozalaki sikoyo na en deux sœurs, tozalaki koyokana bien, relation na biso ezalaki vraiment très bien, nde totikalaka na ye mpe ti lelo, nde toza très bien. Et à un moment donné, okoma mposa bafilme na osaka groupe ya yo moko? Zida Chou ezali, sauf que ekoma groupe accompagnement, parce que tu vois, na TV na biso ya Kinshasa. Non, non, eza ndenge ndule te, eza groupe accompagnement. Pourquoi? Biso awa na Kine, soki ozwi produit na yo, Baresi conseil 10, yo ozwi produit, okende yango na chaîne moko bo opesi produit na yo, eza peut-être ntango bakotala yango, odima mpe omata. Comment yo ozwa su mbongo eso ofuta chaîne wana? Par contre, chaîne nde faut efuta. Oui, commercial, oui, mais ntango botya, botya produit, maintenant boluka sponsor. Sponsor nde akoya, akaboli bino na pourcentage. Eza te yo opesi produit, opesi su mbongo, non. Ngai natrouvaki yango c'est de trop. Nakoya na produit te, napesi yo su mbongo, non. Nalie na produit, tobundana na travailler bien pour que sponsor aya, tokabolaka pourcentage. C'est ça, c'est ça, ça se passe comme ça. Ndenge namonaki ndenge wana na TV, non, natiki bango. Torepetaka soki cope ye bafilme yanga nyonso na tourna, soki cope ye, tozwi ntango na biso, torépété, totourne, ouais, torépété, après totourne, na invité bandeko na koinvite, nasangisi, na tie bango wana. Bakendaka te? Bazali, baza, baza. Effectivement, bakozala combien? Ba 13 basoda mpenza batikala baza bo misu baka lokoso, bakendaka na bango, bazwaka moke moke. Non, eza yo nauti opesa exemple ya Miracle Art. Ntango batie yo batwa luko marke, ese nga sufuna nazwa lisusu sikoyo, nazwa nakotisa na kati ya TV, bato baotala mpo bayeba o bien nde non marke nde natie wana marke. Bayaya banga kotikela baleki espace te, bonga. Non, Baresi, nga bakangelanga motema te, nga batika kokangelanga motema te. Fonde Tito aza wana, Fonde adi nayaka na groupe afonde, nasala même pas une année, bamemi nga, bakangelanga motema te. Nazwa barrage te na nzela na ngai ya théâtre. Pourquoi nakokangela motu motema? Nasala yango te, sala yango te. Même bamétance nazala na bango, bapeti nanga bayebi, nayesaka bango métance, bobunda, eza ya motu nyonso. Soki naa na cope, nabenga boya, tosala, eza ya motu nyonso. Yo nde soki ntango batie wana, sa makasi na obima na o sa makasi obima. Théâtre oyo Baresi biso tomarka kaka mwa mokie wana, eyaka na ndenge aojoue, maloba kaka azala respect, sala eloko bayebi osala, kokende wana extravagance te, ils n'ont pas besoin de ça. Salaka eloko bayebi osala, pesaka ko bayebi opesa, mpo bapesaka oyo oza nango. Koluka odéborde to banda osala bisala, soki omosa mpe bisala sala, bato banga balingo wana baboyi na bango su yo. Eh, donc jouer no kaka normal, za simple, au moins que j'ai okende yango bien, ozwa no mpe kaka bafane. Voilà. Plus de 20 ans de carrière, victime ya motema mabe mpe na mosala yango? Ke bato basalanga motema mabe? Eh, bosepele baezi biso osotana na biso biloko babisaki ya mike, tosota yango. Eyela robe, otala olekisa. Ate nga akipa akipa makambo te, nga vraiment na petite olanda na makambo te. So nalandaka makambo, naza mpe plaintive te, nakipa akipa makambo te, nakipaka te. Ata olobi na nga, nakipaka na nga te. Moto moko ayebisa nga bi mama Zidane nde balobaka basi ya théâtre ebele ezalaka peut-être atangi classe esimbi te, aye na théâtre, mosala bandumba et tout et tout. Mais bayokaka Zidane mosa moko bamo français français wana, azwa ba français français yango wapi? Aleka mpe na chiki na classe, totanga ti nazwa yanga diplôme te, me natanga. Voilà. Diplôme nazwa te, me natanga. Biso nyonso totanga, yo mpo otanga te, yo tanga te. Est-ce que badiminuaka surtout bafemme de média, surtout ya théâtre, nde bandumba et tout? Bazodiminue biso par rapport à biso moko. Bazodiminue biso par rapport à biso moko, mais to te moi neti bafare, mais afare neti ye fare ezobunda mpena mpona autonomisation ya mwasi. La femme doit se prendre en charge. Tokomi na 21e siècle, tant tosengi parité, faut bamonake parité eza défi te, mais bamonake tosengaki parce que mitu na biso mpe esalaka. Tokoki kosala, nous sommes capables, tokoki mpe kosala. Bapesa biso chance, voilà le mot qui convient. Défi te, mais bapesa biso mpe chance tosala yango. Tozosala kaka mpona affaire ezobunda mpona renforcement ya capacité ya mwasi. Mwasi akozala victime te. Ntango aye kosala mosala, faut basimbe na liboko boye, aleka na abattoir pour que bapesa tableau à jouer. Non, ça on veut pas. Tolingi baviolence wana te. Mwasi ntango aye kosala mosala, zwa ye moto aye kosala mosala. So faut former, former ye. So il faut omoni ke critère na ye, profil na ye ezosimba te na oyo ozoluka, renvoi la, tika akendaki oluka kote mosusu. C'est pas que oabuse na ye, okomi koabuse na ye mpo opesa ye rôle po ajoue. Bango mpe lokwa bayoki kaka maître Pinga akenda poto na théâtre, Fatou Miraka akenda poto na théâtre, boyeboye akenda poto na théâtre, Anse akenda poto na théâtre, bato nyonso balingi théâtre. Tozokuta, bazokutana makambo ebele, baozala bavictime. Ebele mpe bayeba te baréalité nini. Baréalité nini, c'est ça, voilà. Donc il faut pas koya parce que ya kosala mosala. Soki vraiment oye na idée osala mosala, tu verras que ntango moto apropose yo bongo, oboya, oboya, oluka mpasi mosusu omonaki oza l'aise. Baya bona balégèreté, ye moko to contrat, ye moko akoma propose nde motu yo ya kaka ndanga kopo kaka atya ye kaka. Ya otalanga ko ya ndako na ngai, nazalaka boye, oyebi adresse na nga te, na surtout so afutelaka ni mwa mwa ndako na ye. Donc voilà, yango omoni mamo ezobebabeba nango, mais bandeko balimbisa biso, tozobunda kaka, tobundaka mpo mosala yango ezala bien, parce que biso baoyo bato oyo pamba oyo mosala na biso kaka yango wana, tolesa bana, tofuta bandako, tosala nyonso mpo nango. Donc tolinga, tokolinga kutu te beba, tokolinga te, parce que eza mosala na biso. Ndenge moto alataka, papa alati costume na ye ake na bureau, joel alati coupe na ye ake na terrain, ngai nazwi valise na ngai nake mosala, natie babilamba na ngai kilikili, nake mosala. Donc voilà, eza mosala nde mosala nyonso. Bapesa biso mwa valeur wana, surtout biso basi, toluka moyen tozongisa valeur na yango. Affaire ezobunda mpona renforcement capacité wana sur l'autonomisation de la femme. Donc tozobunda mpena mwasi à se prendre en charge, ayeba aza nani. Mwasi aza na temple, c'est la femme qui donne vie. Voilà. Bon, pourquoi aza sikoyo négligé? Ye moto apesa vie, aza négligé, point. Donc voilà, tozobundela makambo nyonso to wana, bien que biso moko tokoka te. Nzambe azotia biso déjà liboko, bandeko nyonso mpe baza libanda bazotia biso liboko. En ce moment totia biso neti lelo toti kobimisa mama makila grâce à fa, tohospitalizaki ye, tobimisi mpe ye lelo grâce à maman membre kaka mpe ya fa, mama Elena Manzila, na ONG na ye Christ Vie. Donc atindaki mbongo, bazwi mama makila ndako, place nauti koaccompagne bango ntina ndako kuna. Mama makila azwi ndako. Maître Blaise Bazaba, maître Blaise Bazaba, élève ya maître Wil Pamundeke, ye mpe atindaki mbongo na ye, babimisi mama makila na hôpital. Donc grâce ya phare Tozobundabunda kaka, tozokuta, tobima. Eza association de femmes artistes, hein? Baartiste nyonso, tendance nyonso, baartiste. Baartiste mosusu baozala bango intéressé te, kaka bino mo ya bino bacomédienne. Ebongo ata chanteuse moko to danseuse et tout? Toza na Nana, Nana azali ko azali. Toza bachanteuse bazali, mais omoni même na bato ya noa, bato nyonso bakotaka te. Oyo bakroyaki nango bakotaki, oyo bakroyaki te bapola ye mbula bazindaki. Donc voilà, e mwana Nzambe, ntango ye moko ayaki, nyonso to andimelaka ye te. Donc nous, on est là, on se bat mpo ya kondima aye na phare. La porte est grandement ouverte, même mpona bato baya libanda, même mpona bamembre d'honneur na biso bazali. À part biso baartiste, bamembre d'honneur baza oyo natangi, ba bamembre d'honneur na biso. Donc baosala malembe malembe. Mama Patience Lokanga na ville ya Charlotte, basesi Bilonda na Montréal. Donc tozobunda malembe malembe, ça va aller. Voilà, ça va aller. Na kati ya phare, okipa quel poste mpona mwa? Je suis la secrétaire. Ah, yango ko bato bando kanisa mwa ndongo ndongo ezalaki entre bandeko basi. Bamonaki photo moko, bino 4, yo, mama Marie-Hélène, ah. Belvi Kandi et puis Yosi Peshanga. Bo bo se conscientisaki ndenge nini entre vous deux? Nayebi te, ezalaki ndenge nini histoire yango? Justement, nazoyi biso eza combat ya phare. Biso olingi na biso baproblème te, tolingi na biso bamakambo bato baswanaka te, tolingi te. Puis le temps est mauvais, Nzambe azoya, tokomi na temps ya repentance. Tolingi bamabe ezala te. Moi, bamakambo mosusu, babinemi, babiloko mo boye ekangaka mpe makambo. Voilà, aussi le fait na Belinda aussi, leki na ngai nalingako mingi. Bonne guérison à toi, napesi wa mbote ebele. Bonne guérison à toi. Donc na Candile Sar baza na problème te. Bellevue na Ursule sont des sœurs. Ginny a frère na bango. Il y a eu malentendu, oui, mais Ursule asalaki de façon que soki boséquestre motu, bokuti motu peut-être na mbeba, boséquestre ye, bobengi sœur na ye, babengi Ursule, Ursule abi non, oyo bozosala wana eza bien te, to mpe bobenga police, police eya, baya kozwa ye. Moi, je trouve que c'était mieux, ayaki bonne réponse, aloba na bango, parce que azalaki mpe, azalaki na Lubumbashi ntango babengi eke bakangi Jini. Yayesi bango ke babenga police ole bango moko base faire justice. Mpo na nga, ezalaki réponse ya bien, mais après bato baextrapole yango, bakotisi Jini na Ursule na problème. Jini asengaki mpe pardon, asengaki pardon epa sœur na ye Ursule, esi elekaki. Mais baflatteur baye, bakotisi moto, bakotisi koni, moto eseni epeli. Bellevue ayaki na problème te na kati ya problème wana. Même Bellevue, ntango problème wana ebimaka, il y a une année passée déjà, asuspendaka mpe Jini, abi Ursule la sœur na yo, okoko répondre te. Ursule la sœur na yo, okoko répondre te, parce que bato bakotaki, balobi ke Ursule alobi boye, Jini mpe, tu vois, aza motu emataki parce que azalaki mpe victime. Mais ezalaki malentendu. Après, ntango tose conseil, tolandi awa, tolandi awa, tolandi awa, tozwi temps, tolandi Bellevue, tosoli na Bellevue, tolandi Ursule, tosoli na Ursule, nga na Marie-Hélène. Après toyei koyoka, ah, mais bango baye baza na problème te, qu'est-ce qu'il y a? Après tosoli na Jini, Jini abi wana ya na nga asenga pardon mpe apardonne nga susu. Est-ce que comprendre? Donc au fait, en soi, problème ezalaki nango te. Nde tosalaki médiane wana, tokoti na kati, tokoti na kati ya Ursule, Bellevue na Jini, nde tobomi moto wana pour que esila nango. Wani bato toza ba leader d'opinion, ba Ursule, Bellevue, soki bazozala déjà na problème, ça ne va pas, esimba te. Omoni, edérangeaki bato na net, edérangeaki bato, bainjure ebimaki. Bato balingaka Ursule bafingi Bellevue, bao balingaka Bellevue bafingi Ursule. Omoni, eza bien te, parce que batali mpe muna moto azotala mpasi ya motu na ye oyo asepela alingaka. Donc voilà, parce que bato bakotaki na kati, bapelisa ye moto. En soi, il y avait pas de problème. To yango moi tosalaki nini wana, toujours à phare, tosalaki que makambo wana eza su te. Bayokana mpe, bayambanaki, bapesani bambote, baseki. Donc ezalaki bien jour wana, vraiment c'était bien. Donc cela veut dire barando toyebaka ezalaka mingimingi epa surtout basi, mpo basi batongaka mboka te. Mais na phare, peut-être bowanda éliminer certaines choses oyo tomona eselanyaka mingimingi epa basi. Oyo koya mpenza ya mabe, tokotaka na kati, toboma, toboma. Tolinga te mabe ezala, toya mpe banzambe te. Nga mpe eve naza mabe na nga, naa mpe na mabe na nga. Soki mpe mabe mpe eyeli nga, bandeko mpe baoya koboma moto, eza bon. Mais eloko eza charge na biso na phare, Tosala yango toujours. Bato batala biso baa na besoin makambo wana te. Baa na besoin na minute oyo baza na baproblème, c'est bon que toza na baproblème sérieux. Communauté congolaise eza na baproblème, tozoperdre bandeko du jour au jour. Nauti même koperdre frère na nga mo Doris Mbila, akufaki. Vraiment mes condoléances, mes très sincères condoléances na bana Paris. Doris Mbila mpe akufi. Donc toza na bapasi ebele na minute oyo. Bazoluka consolation, bazoluka mwa eloko mo boye. Soki ayoki yoki souci, ntango atali mwa eloko mo boye, esali ye mwa motema mwa bien. Bango batikaka biso te. Ero mpe nde bandeko nyonso bazokufa-kufa kuna, il faut biso mpe to soutenir bango moralement, surtout to soutenir bango spirituellement, to soutenir bango olie ya koyaka su na babêtises lisusu. To bamona babêtises bongo, ah, baozape biso mbamo, esala kitoko te, esala bien te. Donc c'est le moment tolakisa bango ke tolingaka bango nde bango balingaka biso. Voilà, à un moment donné tomonaki mama Zidane na bémission mpe circulaki na kombo na yo Zidane, Zidane eke boye, makambo boseya oyo tout consort. Na ma grande surprise, namoni papa Océan asalaki émission moko, asengi yo pardon devant la télé, devant la caméra. Esalaki yo ndenge otalaki émission wana, koyoka koloba kombo na yo et puis as'excuse? Esalaki bien. Eza eloko oyo nasenganga na Nzambe butu moi. Comme nasi na pardonne na nga Océan, nalingaka soki koloba yango te, mais mpasi nga nayoka na banda oyoka, soki lelo Océan azalaka te, mais biso vie na biso ebeba, me tozala na prison. Mais lokola Nzambe azalaka, aza vivant, Nzambe abunde likambo ti lelo. Lobi même abengai nga, santé na eza bien mingi te, santé eza bien te. Abengai nga lobi, nazoyoka bien te, likolo yango ezosala mwa mpasi. Na makambo oka baproblème ya papa. Vraiment, c'est un frère. Omoni, a frère, a frère na nga ya kala, c'est un frère de longue date. Et puis toyaka na kitambo, donc c'est un frère, c'est pas par hasard nabengaka ye, c'est un frère. Bon, lobi tosololaki na ye, abi aza na besoin bakiné, il faut asala vraiment kiné. Yango wana nayambaki ye même émission na nga, tosololaki, tosololaki vraiment. Abi azobeta mabanga, komobeta makayas na Cari Grèce kuna na Kitsuka, azwa ata 5000 alia. Vraiment esa bien te, esa bien te. So bandeko oyo kotutisama motema, Kader alancaki vraiment message epa na yo. Toza bandeko, tobosana, tobwaka nyonso eleki, tosunga ye abika, reprendre bafaculté na ye, mpo bana baotanga te. Faut bana batanga. Ye moko soki abiki, bana baotanga na bango. C'est un courageux, c'est un courageux vraiment. Océan aza vraiment courageux, ayebi ndenge akokota, kobima, koluka, kotravailler, azwa mbongo. Donc voilà, ya message oyo apesaki nga même lobi, tozali na telefone, abengai nga lobi ba 19 heures, tosolaki. Des fois bakolo bape silence mpe ezalaka vraie arme, parce qu'en ce moment yo mpe banda ogarde noka silence. Apparemment banda oloba te malgré ezopela, ezopela, mais ogardaka silence. Bazi nanga na force wana ya ndenge moke te. Nzambe akotisanga maîtrise na kati ya motema na nga nde omoni nga boye, nanga na force wana ya kosakana te. Force ezalaka arme ya makasi epa na nga oyo Nzambe atya pa na nga, parce que nga na vivre makambo ebele ya mabe na vie na nga, na vie na nga na vivre ya mabe ebele. Alors nazwa maîtrise moko. So ozoloba na nga, ocomprendre te kozoloba na nga, okazia biso ozoloba na statut, mais nga naoyoka na nga, mais naza na place ya kotyango te. Natiki oloba na yo, oti komona nga tata mokomona ye na place publique, nayo répondre mutu ke mutu baloba ye na nga boye, nayo répondre moko wana abenga nga, loba na nga zina, oloba ye bongo poani. Et puis soko osalelaka yango na vie na yo, ebando ede yo makasi. Eza arme makasi, silence ya arme makasi. Faut tikala toujours Nzambe abundelaka yo. Voilà, faut tika toujours Nzambe abundelaka yo. Tokenda biso malembe malembe mpena po toshite funa tika mpena mama Zidane, tokozwa ye lisusu. Alors plus de 20 ans de carrière, quels sont quelques bons souvenirs oyo ozogarde na mosala oyo? Bon souvenir eza ebele, bon souvenir ebele partout na communauté congolaise, non, partout na monde, na communauté congolaise, dans chaque pays ata deux personnes bayebi Zidane. Et puis ngai, passion na nga depuis nakola eza bale. Bayebiki ngai alingaka foot makasi, surtout na voyage na équipe nationale. Bato tokendaka na bango bakomprenaka te, nasalaka bango bikamwa na bamboka tokendaka. Sikoyo ezalaka grâce à théâtre. Est-ce que bafan na nga théâtre to bamona nga na bamboka tokendaka wana, makambo basalaka elekelaka bango. Nazwaka misu charge ya 10 personnes, nakie na bango na compte na part na nga. Ouais, bamboka bayambaka nga. Eza déjà ba souvenir ya bien mpo na nga. Même na Kin awa nde tovivaka ate mosala na biso ya bien, bati kobebisa yango, eza bien makasi. Na basouvenir ebele tokolala, basouvenir bien eza ebele, eza ebele. Bamauvais souvenir mpenza? Donc nazalaki na mauvais souvenir moko na vie na nga, euti olongwa déjà, euti olongwa na efase yango, na oloba ngo su te. Ezalaki likambo oyo bakotela nga, mais comme déjà Nzambe asali, donc nakotikala koloba ngo te. Nzambe apambola océan. Si c'était à refaire. Ah, mauvais souvenir d'ailleurs, pas possible. Ouais, donc Nzambe apambola esika azali. C'est que je suis encore pena makasi. Oui, très très makasi. Naka vraiment choqué. Bato bafinga nga ti lelo, bato bafinga nga ndoki ti lelo, eza bato bafinga nga. Mais bon, toza bato, toza bato, Nzambe alimbisa bango. Vraiment. Merci beaucoup. Si c'était à refaire, olinga basala nani? Nzambe asala nani? Soki vraiment Nzambe abandeli mokili, nalinga basanga kaka Eveline. Nazalaka artiste comédienne mpe ya Congo, kaka Congo mpe ya RDC vraiment. Olinga basalaka kaka Eveline. Nazalaka artiste nde na boye mpe ya RDC. Je suis fière de l'être, nazalaka trop fière na mosala na nga, nazalaka fière ya kozala congolaise malgré voix et mari. En tout cas, ata moke ebandi na kozalaka congolaise. Nathalie, l'autre fois nazalaki na mama Fatou KMB. Non, ta fille, maman Rabi, moi la maman Zidane, grand garçon, hein. Oui, on a troisième bo alubanga. On a troisième nga mwana liboso aza joueur. Ah bon? Ouais. Arnold Malolo, axe makasi, aza na Bazano, basombi na Lubumbashi, obeta na Bazano. Ah bon? Oui, on a troisième. Et on a eu pour jouer sur nom Zidane. Bo asali 20 ans déjà. On a troisième. Ok. Et ça, on est moi, nous comment jouer sur scène. Mais bon, nazelaki asisa lokola asisi, abandaki, eza mosala oyo alinga yango kaka. Mwa bandeko balimbisanga, otuna peut-être poani otiki mpe kaka mwana sa aza mwa mobali, alinga yango kaka. Eza na euti tournage na ye, ye fo kaka aloba na nga: "Vous avez joué comment? Vous avez fait comment?" Boboye bémission oyo na banda otourne na bandako na bana, mission moko basalaka télé réalité moko na eko, ye moto ayambaka bato bayaka koluka ngai et tout. Donc alinga yango kaka, alinga yango kaka. Bon, na banda obisezela ozwa diplôme, bongo oévolue, omeka osala malema. Même na chaîne na nga nakoloba, nasengi aza wana, ye apresente mpe bémission. Soki bandeko balingaka, soki bandeko balingaka Zidane, bobeti na Big Zida Show TV, bomona chaîne na bino yango wana. Malembe malembe ebandi, ezokende. Bo aza wana mpe, nga mo mpe naza na obunda wana, bo ape aza wana, nazobunda wana. Voilà, merci beaucoup Zidane. Tosepeli kozala na yo lelo. Nayebi te, bato nyonso bakotala yo, oyo balingaka yo, bako retenir nini de toi mpona émission ya lelo? Mpona émission ya lelo, baretenir que toza de cœur na bino. Botenir que toza de cœur na bino, bato baza libanda, mpona pandémie oyo toza de cœur na bino. Totiki bino te na mabondeli, moralement, spirituellement toza na bino, parce que bino botikala biso te. Mpona bana, bana bavanda na ndako, garde bana na ndako, parce que bandeko mosusu baobenga bana bazolinga babima, bazokoka confinement te. Les enfants confinés, vous, l'heure est grave, il faut rester à la maison, il faut écouter les parents, parce que le corona tue. Donc il faut rester à la maison, faites la vaisselle, apprenez à faire tout à la maison, aidez maman. Donc voilà, restez à la maison. Mpona émission na yo Barezi, namoni yango, c'est trop classe. Non, c'est classe. Donc Nzambe asunga yo, ainspiré lisusu davantage, parce que oza organisé. Ah, toza chez ye, c'est un garçon organisé. Et puis tobandi mpe la production théâtre en Exemple TV ya bandomona mpe na bafilm. Ah, merci d'avance, hein, merci Barezi, merci, je suis ravi. Mpo naza mpenza mpenza te na bafilm oyo amoni ke bakobenga ngai, babenga ngai, na ochome na otourne mingi te. Donc bana baliaka wana. Babengaka bengaka te mpona koza bonne actrice? Non, babengaka des fois, nasotaka sotaka mingi. Na mama azalaki te, mama azalaki na Ngola, naki obligé nakendaka, kendaka, kendaka, kendaka. Mais sikoyo lokola nasi nazwaki mama, toza na ye, azala na ndako mpa na nga. Sikoyo nazomoni bavide wana ti ntango ozozalazala te, voilà. Mais sikoyo nazali. Mais na mpe mikolo ozongi parce que ozalaki déjà mpe pa Bellevue na batournage, donc mikolo namoni ozongizongi na mwa batournage. Eh, so oza ozali so oza ifo ozalaka mpo babengo kaka ka basengaka mpe kaka bono waka soni mpo nasenga rien te, so bobenganga, bobenganga tourne nakosa mosala. Voilà. Tourne. Ok. Biso mikitaka na biso. C'est ça. Bah oui, hein. Comme c'est le tout, hein. Ah, oui, hein. Voilà. Merci beaucoup, Mama Zidane Habité. Bato batali yo balingaka yo, peut-être bakoluka bacontacte yo, bazwa ndenge na réseaux sociaux et puis quelques dédicaces pour que to se séparer na biso. Bato baluka bacontacte nga, babenga na 00200 plus 243 89 37 76 643, plus 243 998 64 75 40. Nga mpona mwa dédicace, napesi famille Dinzanza mbote, napesi matata Georgette Mbwangi, mama na Chiko na Padu, mbote ebele, napesi Welcome mbote ebele, napesi Yasholekiwa mbote ebele, napesi bandeko bazebe Ceci Bilonda na Montréal mbote ebele, famille Lokanga namoni na Villa Charlotte, mama Patience na Mireille Lokanga, napesi no bambote ebele, ma maman chérie Élisée Bindo depuis Strasbourg, napesi bambote ebele, ma maman chérie Charlotte Cheusi depuis Irlande, pembeni na Général Kabuya, napesi bambote ebele, mon frère Patou Leurs, mbote ebele na Londres, mon oncle Poupon Leurs, bambote ebele, napesi monsieur Blaise Bazaba, maître Blaise Bazaba, bambote ebele, élève ya maître Wilpa Mundeke, napesi oyo bambote ebele, napesi ONG Chris et Vie, vraiment merci ndenge bosali ke ozwi mama Makila ndako, mama Elena Manzila, mokolo ONG wana soki mama Makila ndako, esika mama Makila ake kovanda, mbote ebele. Maître Blaise Bazaba afuti hôpital accompagné na afar, tosali baordonnance, bapaiement, tout esalami, facture. Lelo mama Makila azongi ndako, mais suivi faut ezala parce que pota na misili te, azaka en convalescente. Donc deux fois oyo moto alingi kocontacte, bokomona émission esalamaki, bokozwa numéro ya mama Makila, nazwi yango te. Donc bakoko ne baza mieux placé, bapesa ye numéro, bocontacte bango comme ça. Oyo aza na besoin ya kosunga ye même spirituellement, aza na besoin nango, aza na besoin baprière, napesi bambote ebele. Joel Akele, bambote ebele, Papi Buzi, les gens basakata, bambote ebele vraiment. Namoni Gabi Sanafu, napesi yo bambote ebele. Eza émission Barési. Voilà, donc voilà. Gigi Bokole, honorable Alpha Bokole ya mpona Londres, Ana Mokaba, Natisa Service, hein? Issa Mulimbi depuis Israël, so oza na besoin location ya instrument na Israël, Issa Mulimbi aza wana na Natisa Service. Donc voilà. Voilà, rapidement, tu auras quelques petites questions rapides. Oh. Yo répondra. Oh. Zidane Zizou. Pays préféré na oza pays ni? Pays préféré? Eh, RDC. Voilà. Chanteuse préférée ya Congo. Ah, baebele bayemba bien. Moko. Moko? Eh, bamonaka mwa mabe, Barisi. Obi déjà baebele, donc so otangi bango te, ezaka tic au tac, tuni répondre moko, toleki mama. Eh, po epela mpe ayembaka, eh. Eh, otiti mpe ayembaka. Ah. Ayemba ye mpe moko akoti studio. Ok. Eh, mama Epela. Mama Epela, chanteuse préférée na? Mpo ayembaka, namoni ndeko na nga azoyemba. Chanteuse préférée. Naboyi te, mais nazo po ye mpe azoyemba ti. Ok. Bo totange te. Chanteur préféré na congolais. Baza ebele. Shoga mpe ayembaka, bachanteur. Voilà, tribalisme théâtral. Balor Te, na mpona oke kuna mpo bazalaka ebele to bango balingaka nga. Voilà. Otanga siko moko boye, mosusu ah, nga nalingaki, atangi nga te, omona ngo otyanga baproblème. Pardon, nga abangana. Na oyo eza respect ya émission par rapport ya conception, tokoti na suka. Eh, Baresi. Joueur préféré congolais. Bajogo. Eh, Ah. po ebabeta bale. Eh, wana mpona ntanga kaka noko bana na biso Trésor Lwalwa LL. Eh, LL Trésor Lwalwa. Repas préféré ya Zidane. Abuma ngombe. Eh, wana nalingaka mingi. Musique préférée. Nalingaka nanga miziki te, ngai alingaka nanga bale. Ah. Eh, musique ya nga so stade nde eh. Mais musique na yoka yoka na nga musique te. Voilà. Animal. Mais na yoka nga ba musique mais na lingaka na nga mpenza mpenza. Animal préféré? Animal? Animal? Zèbre. Ok. Couleur préférée? Bleu. Bleu. Merci beaucoup. Donc, na suka. Ça ma belle. Merci. Voilà, c'est fini pour aujourd'hui, fidèles amis internautes. C'était la, l'actrice Evelyne Lobota Zidane. Alors, c'était avec elle, nous avons passé ces moments ensemble. C'est fini pour aujourd'hui, fidèles amis internautes. Vous étiez tellement nombreux à nous suivre de partout dans le monde. Mon numéro est affiché au bas de vos écrans pour les remarques et les suggestions. Appelez-nous, faites-nous parvenir le remarque. Ça viendra, donc nous allons accueillir et puis nous allons juste arranger là où bien on a ma bébé surtout arranger. Et je pense également à celui qu'on appelle Succès Kassongo, clin d'œil spécial à toi, courage à toi, Meta Pinga, mes condoléances à toi. Condoléances maman, ouais. Condoléances Meta Pinga, vraiment merde à perdre maman. Maman, bango, oui. Donc voilà, on est de cœur avec toi ma chérie. Voilà, courage à toi Meta Pinga, donc merci et puis un grand merci au couple d'Akaka Nzamotema, Gina Wajina, Mwana Yulo, Mwana Dallas, clin d'œil spécial à Jules Zamunda Motema et Jules Yahweh, le moment à Preston, on dirait la ville à Nat. Ça n'est fini pour aujourd'hui et on vous dit bye bye, restez connectés sur Exemple Télévision, abonnez-vous et partagez massivement cette émission. Si Dieu le veut, retrouvons-nous la semaine prochaine pour d'autres invités. Bonsoir chez vous, bye bye. Voilà, bonjour, bonjour, bonsoir. Bato sur place Bogota la biso, Mbote na bino, partout dans le monde, non seulement la communauté congolaise, mais les Ivoiriens, le Gabonais, le Français, partout où vous suivez Exemple de Télévision, Barezi Baza, monsieur le journaliste na bino yeyo. Alors, je suis venu vers vous pour vous annoncer que désormais Barezi Baza, Exemple de Télévision, tout ça, les fondations Barezi Baza. Fondation Barezi Baza, eza wana pona ko aider, pona ko sunga. Bato nyonso baza na ba problème, baoyo nyonso baza na ba problème, ezala ba problème oyo kotouche peut-être social, bazangi ya kolia, bazangi ya komela. Nzambe atutisi motema na nga ya mokie oyo tokobanda kozwa, tobanda kokabola yango na ba orphelin, na bana bitike, na ba parents oyo bakomi déjà na ba âge avancé, oyo peut-être batika bango na ba veuve en fait, ba vieillard, ba veuf et tout, tobanda kokabola na bango. Yo moto okozala touché oyo banda kotala biso, oza na besoin banda kocontribuer pas à 100 francs, parce que la Bible nous dit celui qui donne aux pauvres prête à Dieu. Alors soki olingi odefisa Nzambe bomengo na oyo ozwaka to mwa moke oyo ozwaka okabolaka yango na bango, alors tobanda okoki komemela ya bango, parce que awa Exemple Télévision eza mpenza exemple. Donc toza wana mpona ONG na biso oyo tolance yango, accompagné avec Yannick Chamba qui est mon sponsor, qui est mon boss, qui est aza mpenza touché na likambo yango. Abi Barezi, pourquoi pas 100 francs onga mpe nazwaka, tokabola yango na bana bitike, baorphelin, tobanda kokita, tobanda osala descente. Alors numéro na biso ezalaka affiché wana. Yo moto ozotala biso, oza na elamba, oza na carton, obanda otinda bapaire ya bachaussure ya bana ya baage nyonso, osangisi kaka, tobanda omemela bango epai na biso. Eza en toute sincérité, tosali yango te mpona kolia mbongo to mpona kosala nini, mais c'est une question de conviction, une question ya motema. Donc nde toza touché, accompagné de Yannick Chamba oyo alobi ke Barezi baza na contribuer na vision na yo pour que to aider ba orphelin. Donc motu to kotala biso, oza na besoin oyo aider ba orphelin, kohésite te, benga biso, adresse ya kitoko yango oyo, Exemple Télévision. Merci, merci, merci. Fondation ya bino yango wana, merci beaucoup. Mbote, oyo eza Brown Cosmetic UK, oyo eza produit ya nzoto elongaka batache. Soki olingi kozala na teint moko ya bien, ya propre, oyo eza produit na yo ya kosalela. Oyo eza mpona maboko, kolongola batache ya makolo mpe bagenou e bacoude. Oyo eza huile ekendaka na produit ya nzoto. Donc soki oza intéressé, okotindela biso message na WhatsApp. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de. de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza mpena na lignée, eza mpena na nzela. Poso na misuni nyonso susi emema ye barezi baza na biso na lelo ah, barezi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.